nitrobe la ba église. Église oyo ezali escroquerie. Quand on parle de l'église, il n'y a pas que les églises de réveil, il y a aussi les kimbangistes. Parce que awa tozolo bila kimbangu te, tozolo bila les kianganistes. Comme natangi ba maître naza ko condamné ba to ba filma ki maître comment s'appelle Bobo Van Damme ya ko la kisani dite a mutu responsable ndengwana yango moni médiocrité o wana ndé peuple moko za azo combattre médiocrité wana kiangana soki simo kiangana je pense ye mutu atikala na église tozo bila ba kianganiste tozo bila te kimbangu parce que kimbangu étant que prophète atika église te Jésus-Christ étant que Seigneur atika église te mais bato ba na sima na ye ndi ba sala ba ventir ba sala ba ventir na kombo ya Jésus-Christ. Pierre Mutoya zaki héritier ya message ya Jésus-Christ ke atonga église atie na kombo bana na ye soki botali na Bible place moko te bokomona ba lobela famille ya Pierre ke mwana ya Pierre a succéda qui Pierre na makambo nzambi moi c'est à Pierre a succéda au comment n'a nulle part et pourtant moto pensa sa fondation au yé soit tiké là qui est une église de réveil. Bienvenue dans tolobelavie.com. Nabisaki bino que lelo ezali mokolo oyo ezo senga vraiment na yamba bandeko. Je crois bon moi déjà ezali commanda eso babengaki bien parler na zanaye. To mekano ko sola mo mke parce que lobby to sola ki ngo na mo embrouillement mais lelo senga ki to za na biso jusqu'à na mo 20 minutes bo accordé jusqu'à mo 20 minutes pour na boyoka. Il s'agit de quoi? Je crois que le plus bête ma solo ya ba pasteur mais les autres mécanos que développeront mon mouké comment est-ce bien parler boni ouais papi game hein tolobe la vie donc tous en a tolobe la vie donc il faut tolobe la vie à peuple congolais parce que via Congo y a peuple congolais et zamabe na bato ba lingi peuple congolais à vivre bien t'es donc mbote minka na camionnette mbola donc mettre à propre mais comme natangi ba maître naza ko condamné bato ba filma ki maître comment s'appelle Bobo Van Damme ya ko la kisani dite a mutu responsable ndengwana yango moni médiocrité o wana ndé peuple moko azo combattre médiocrité wana bo moni ke ndeko na biso za na problème ya santé bo ki ko la kisa ni dite na ndengwana liboso ya bana ba maître tout maître ya impi ba maître camionnette mbola ba maître bola poza ebele champion kif bo condamné batwana il faut batwana ba senga pardon devant peuple il faut bosenga pardon parce que wana isa ko sakana na Bobo Van Damme te bo sakana na peuple congolais mobima bo sakana na mibali ya Congo donc bato ba sale ki bêtise wana il faut bosenga pardon. OK voilà commandant eso na zana yo juste pour 20 minutes tout me koso non parce que lobby tout bo fond là qui parenthèse moko bo bisiko ko mi tour à ba pasteur ba salinini et puis bolingo sana bango nini et puis tout ce qui ndeba bi non au moni ceux qui tolobeli ba pasteur eza eza to c'est comme toza ko viser ba totolingi tolobela ba église oyo ezali escroquerie. Quand on parle de l'église, il n'y a pas que les églises de réveil, il y a aussi les kimbangistes parce que awa tozolobela kimbangu te tolobela les kianganistes kiangana soki simo kiangana je pense ye mutu atikala na église tozolobela ba kianganiste tozolobela te kimbangu parce que kimbangu étant que prophète atika église te Jésus-Christ étant que Seigneur atika église te mais bato ba na sima na ye ndi ba sala ba ventir ba sala ba ventir na kombo ya Jésus-Christ peuple congolais toza ko yebisa bino Jésus-Christ avant akufa amata a prometta na Pierre que sur cette pierre je bâtirai mon église. Donc Pierre mutatika la na promesse wana ya église qui a kotonga église, ça veut dire message ya Jésus-Christ ngai tenge continuer na partie da Pierre, ya Pierre. Mais sokotali
na kati ya Bible jamais okomona ke bazo tangela Pierre Mutoya azalaki héritier ya message ya Jésus-Christ ke atonga église achi na komba bana na ye. Soki botali na Bible place moko te bokomona balo bela famille ya Pierre ke mwana ya Pierre a succédé ki Pierre na makambo ya Nzambe, moi c'est Pierre a succédé okomona nulle part. Et pourtant moto penza sa fondation oyé soit tikela ki yoana église de réveil mais okomona ke ba pasteur ya Congo ba église e komi ya bana na bango soki papa tiki mwana zui soki mwana te mwasi tiko to kontona Pierre est-ce que boye ba kombo mwasi ya Pierre na ya mwana na ye moto atikala na message ya Jésus-Christ bazate oya Congo e komi commerce e komi héritage familial bakangi molimo mosantu en otage pasteur aza pembeni ya ba collaborateur na yo baza capable ya ku succéder na nani na héritage spirituel mais okomona pasteur a bloqué vice na ye ou bien mwana moko aza pembeni na ye akiko pesa mwasi na ye ou bien mwana na ye c'est là où menace biso toujours ya tant que peuple to monique bato baza ko escroquer peuple congolais parce qu'ils ont bato ebele ba banda na ba pasteur baza na se ba mati mais pasteur a komi likolo pasteur a tikile mwana na ye. Exemple, il y a église yanini ya nini mbie comment binani comment comment pasteur mbie o ya zanani premier na limete mwana na yazo ningo saba bêtise ya koyemba awa keba na yo omoni mwana na yoana et pourtant pasteur na banda ba tebe église comme c'était Bethel Bethel hein et comme eloko moko familial après papa c'est mwana ça veut dire molimo mosanto comme familial moni mon santo ko kiste pa bandi ko musute e komi ya famille na bango après zo capacité ya zolo baki dans mon église donc église wana za nzambe te koma ya ye peuple congolais toujours ya kola musabino ke escroquerie spirituelle ou baza ko escroquer bino peuple congolais au nom de Jésus yango biso toye ko dénoncer yango peuple congolais bolongwa na kati ya buzoba ya ba église wana e ye kolali sabino bakimbangiste na olobela kimbangu te na olobela bakianganiste kimbangu atika buzoba oboza kokende koyamba bato lokola bachala mwana ba olive lembe bakanambe bazobusopa makina peuple congolais kimbangu azalaki défenseur grand combattant ya Congo c'est kimbangu parce que combattant mindele mais botala koma lelo kianganiste oyo aza koyamba bato wana makila peuple congolais azo kendo ko tsaba ngona maya kamba en tout cas bino bakimbangise na promena bino tena lo baba kianganiste na ibite soki molimo ezali suna mayuana na ibite soki esprit penza ezalaka ne balo ba se parla la solution soki penza esprit ezana mayuana batulo ko bachala mwana onya takamba te na ninga na ibi histoire ya kimbangu ninga na yokaka après botika ko lobila kabiso ki kimbangu alobaki 4e président koya il faut no bala ki sabiso livre wana pour Bible tout monde a ba verset biblique nango ba koma place boy mais ba koma kaka simbangu alo kimbangu alo ba ki 4e président koya donc kimbangu ngo yemo ko tozo kate o 4e alo ba ki koya ya ko akonyoko la peuple o ya koya na simana ba komi ko modifier to le bible et peuple congolais botala bande ko na biso lelo na kati ya Kinshasa nombre ya ba église o yo ninge eza na kati ya ba avenue botala tapage nocturne o ba sala contre peuple wana bana na biso moye batanga ezate makelele chaque jour ezo banda de 6h à 6h quand est-ce que les enfants de 10 ans dont nos enfants vont étudier aquí au Congo donc bozo mona comment système et occupation eza ko détruire biso batoazo la société mbunda tsuki bandi butu ti lobby hein oyibi na Uvira na zaina bandeko na biso moko ba kimaki na bitumba na Burundi ba kongole ba kimana Uvira ba kota na église moko ba kuti ba Rwanda baza koteya bisika o bible lobi ke bisika nyoso boko cha makolo epesa meli bino ba Rwanda baza koteya na kati ya Congo ke bisika Congo epesa meli biso donc verse wana ba Rwanda ba sikapara nango ke baza na possession ya mabele bazui Congo na kati ya église baza ko kombe bazolo ba ke tozui mabele oyo mais au moins ba pasteur ya Congo au moins batala makambo na bango bazo te ba aventure peuple congolais toza koyebisa bino nzambe ko confondre ba homme ba soit disant ba homme de diable wana à travers biso toye pona ko dénoncer bango et ezaba épisode ya ba épisode to ko dénoncer yango peuple congolais
na kenda jour moko na église ya yanini ya mutomboka lombonga na kenda na église na bando sambela na sambela kuna soki ba mwe ba une semaine ou bien des na limité avant ba senga mabonza na moni ba bandina na bato ba dollars bato 100 dollars ba leka yé moko atelemi ba bandi ko tia ba 100 dollars 50 dollars ba tia tango ba sisi ka ba dollars ba zui kitunga ba ke ko tia azongi afandi ya ba franc congolais ba bengisi ya ngomo piku awana tikili bato musuba telema. Bozo komona koma escroquerie za ko salema na kati ya Congo. Donc ba pasteur baza ko lobaki toza a politique. Mais to uti komona bango ba uti ko se représenter comme société civile o iza ko singa batalela batala pe makamka na bango na makambo ya seni. Mais bozo ko lobaki boza a politique to moni ba uti ko se constituer comme société civile ba sonika futa ba nini oyo ba kankenza ba nini ba okende ko singa part na bango ya société civile. Mais bozo ko lobaki boza a politique boza ba politicien. Boza ba politicien botika ko larisa ka peuple na lokuta boza ko lia ba mbongo butu butu po ba man bobanda ko teka peuple ki te peuple azana ta ko ta la politique te peuple congolais toza ko yibisa bino botote le mela ba pasteur parce que ezali opium ezali drogue ya makasi na kati ya Congo bralima za ko melisa ya mai o eza physique mais église catholique ba église wana eza ko melisa o eza spirituel. Donc bralima za physique bière pezo meli boye mais spirituellement toza ko mela o ya ba pasteur baza ko lalisa ba o melisa biso biloko a molimo ba lalisa kabiso oyo eza éveil spirituel to bandi ko ya nango parce que bo bande ko loba trop ba musique te to komi ko ya ko la musa ba esprit ya bato baza na kati ya ba église pour na ko yisa bino ke Batouana, ce sont des escrocs, des aventiers qui traitent avec des gouvernements pendant la nuit et pendant la journée, ce sont des pasteurs. Yango te ko dénoncer. Oyo ayebike azana information concernant ba pasteur wana, pas fausse information, vraie information. Bobenga numéro ya wayambo, yanga nazana ngo boye, wayamba opesa ngana mutu, yanga za 0466 33 33 52. Wana ezanga moko. Obengelinga buzoba okutana buzoba. Pongana na zolo bila makambo mboka 0466 33 33 50 bo pesa biso ba information ya ba kindumba na bango soki poza na ba image soko zana maloba bo tinde la biso toko bimisa siko bango na poisa parce que to tikeli ba pasteur en tamulai basa kana peuple congolais pona ba pasteur o ya diaspora toza koyebisa bino les combattants to se organiser to tike na bataille mosusu il faut to gagner ango ya ba to yo bazo linga ka peuple abimakate calculer nombre ya diaspora au bazan na France ba na Belgique so ki lelo to bimi na nzela biso to na nzela oyibi même mundela ko banga mais okomona ke ba pasteur wana non biso to kende kuna te biso to sambela kaka bango ba kende donc biso to bundela ka bino bino bolia ka bambongo toza besoin ya ba prière na bino ane polate toza besoin ya présence na bino toza besoin ya présence toza besoin ya prière na bino te côté ya mbongo bozo zwa physique bozui soki comme place à kosala et comme spirituel biso toza ba te molimo mais mbongo eza molimo te mbuzo kango ndeni mi yibi to ebisi bino mbalo toye to ebisi bino nzambe ko confondre bino à travers ba combattant tout bo relier message oyo à partir de lelo to bandi na ba pasteur à poto bino ba pasteur à poto tozo promettre bino bo sala tout bo s'organiser il faut to kutana na bino to solo la soki boza ko négliger message tozo loba toye bisibino pasteur oya kotia mutu makasi toko senga sitting liboso ya église na ye toko sala appel ya ba combattant ni tosala ki héritier jibe toko ya liboso ya église na yo moko yebi sitting et produit et bota kanine a partir ya lelo bo s'organiser bo kota na biso na contact po toye ba comment to bando sala soki ba marche za bobima mais soki bo se manifester te jour kaka esprit o ya nzambe to anango ko kota ke lelo tozo ke na église boye boko mona bino moko ke en tout cas nzambe a telemi si bino mabenga ba payen nzambe a lobaki bien soki bato boyo beta nga maboko mabanga obeta maboko biso te biso soki bino boboyi kotosa koloba vérité te ba payen ba koloba vérité ba payen ba kolobela bino vérité donc message za moko peuple congolais peuple ya Kinshasa boza ba victime ya ba pasteur wana boza ba victime ya escroquerie kutala kombie bazo kabula ba famille ya bato tala kombie bana ebele ba komi libanda eza fruit ya mensonge ya ba pasteur ba traitaka bandoki surtout soki mwana kakaza o mwana ya mbanda
abokola pa moto aboto abokola kaza mama na ete yendo kime bana mama na baza bandokite soki kana église ba monika ka ser moko aza kitoko taza propreté aza na molimo mabe oya kitoko aza mnini aza mami wata soki se sirene bino boyi sirene après bozolo baki toko délivrer sirene yoko délivrer sirene sirene de au départ aza esprit. Ce sont des anges déchis, donc bah démons. Yoko délivrer sirène, ndenge na yoka kaire moko. To bengani ba sirène. Moi sur aza sirène, sirène aza esprit. Sirène ako koma moto te. Yoko ko bengana sirène. Ça veut dire olongoli mutwana na kati na ye ozo bisaka moi sur na kitoko na za sirène. Non c'est faux. Ba to mususu Bible lobi Esther, Esther elle était belle. Est-ce que la beauté d'Esther était elle était sirène? Non. Ma sœur, ce que côté l'église au monde va comme traiter aux amonimo à sirène longwa. Ils a jalousie à beauté nayo. Ça veut dire na kati ya makamazambi bata kitoko bazala kati. Paka bilongi mabe ce que kitoko sirène. Et si tout ce qui causa moi ilongi akotenga mabandoki. Peuple congolais toi pona ko la musabino, bana na biso o bazala libanda lelo ezali fruit ya occupation pona ko ya ko traiter ba jeunesse, génération ya lobby bazala libanda ko traiter bango bandoki. Bana wana baza bandokite kombo na bango eza bashegete kombe na ngo eza bana nanya kondima mwana na eba benga elo bishege mutu mwa kondima te me ba pasteur ba sali ba role wana po peuple wana se retrouver ke ba benga bango bashege donc message eza mukuse to lenge to ibisa bino ke to bandi na ba pasteur ba kombata mobilisons nous pour attaquer les faux pasteurs et les faux hommes des diables oyo baza ko ya ko c'est la Jésus-Christ et kimbangu makambo. OK biso et tali bino marambese bandi déjà wa habillé bela après na solo baboy to moni affiche moko ezo tambola soki mbie soki nani gege wana ba combattant mobilisation déjà muto azo sale loko na banda ko anile yo moko avant sinon voit déjà assurance o eko futa ba dega to soibisa muto o yaza ko afficher eloko wana banda déjà ko anile sinon voit déjà assurance ya ba dega o eko salema. Message za moko tomoni makambambie ba combattant mobilisation déjà soki ba longo lelo kwana église ou bien sale ko sale lokwana ezo adia assurance.